na sali mokili yango nini na mona pasi ya mboye pasi ya motindo mboye ba information ya ba artiste ba pasteur ba homme politique na tous les domaines ce qu'on nous information à si les kaka na toi na bibi 3 na bibi www.lenazarien.com ba sa na suka nini comme est-ce que Zayon de prendre to vandi no papa misusu ba tambola na kombo no hein papa est-ce que Zayo to routine d'abisso na papa zinove misusu to ndenge ni un jour na wuti na boîte na zo zonga na musika nanga na mone moto afine kadra na musika na talenga bi wana ko za bandite bon na loin de moi esprit ya kobanga bandi tonata me yeso ngana zo ya za bandi ngana bangi ye pa ko banga ngate ngape na bandi donc des de kambo za ka moko so to kutani bitumba bandi alors so bitumbe bandi ngana ogane ponga na tangi yango et puis na biloko moto ya ripe ko accompagner bon l'air na zo ya na mono mutu wana na raisonner nano bandi te wana mais na zo pusana na bité c'est sûr mutu alala ki abimi azwa mupepe. Bonjour et shalom chez vous, peuple de Dieu, vous qui nous suivez partout dans le monde entier sur le www.lenazarien.com. Je dis souvent c'est un site pour les chrétiens qui sont partout dans le monde. C'est un site qui vous édifie, qui nous édifie, un site de référence parmi les sites chrétiens. Et bien, comme vous le constatez, c'est votre servante, la sœur Tiffany Mokwa, qui vous aime beaucoup de l'amour du Seigneur. Là, je tiens déjà à dire merci et à saluer toutes les mamans du monde. Hein, partout où vous êtes, la humble servante de l'Éternel vous aime beaucoup de l'amour du Seigneur. Je pense directement à maman Dada Ndimbu depuis Hollande. Je pense aussi à maman Annie. Maman m'a passé depuis Italie, na Bologna. Je pense aussi à maman Léandrine Makabenga. Je pense que vous êtes nombreuses, hein, les femmes, les grandes dames. Bah, maman Nanga, vous avez belé. Nalingi mino mingi na bolingo ya Nzambe, ya Isumasiya, na bo sanité, ba serviteur de Dieu, oyo, ba ko salete, la humble servante de l'Éternel, alonga, ba sen na Nzambe, nalingi bino mingi. Voilà pourquoi nous sommes toujours dans le service na bino. Pour nous tout édifier, nos peuples de Dieu, nous nous sommes capables de mbote, mbote, mbote. Comme je dis souvent, que nous sommes capables de nous coller, que ma belle Nzambe est athée. Donc, vous avez la carte, vous avez la TV, vous avez la kito, vous avez la TV, vous avez la banane, vous avez la tournée. Donc, vous avez bateau déjà, vous avez zinga zinga parce que l'émission na bino témoignage lelo oyo elakisaka bino ndenge nini monguna prepara ka ba plan po na bana na Nzambe ndenge pe Nzambe asalaka bato bolamu ebandi bengelanga muto azana en Hollande bengelanga bato bazana France en tout cas mikolo na olinga mingi mingi bande ko France parce que bo réagir neti bozolinga en tout cas bengelanga muto azana Canada Londres partout pour que to prier ensemble avec vous. Pinzoli na vinanga, pia longoli ma pota la motema. Ilonga mawa ebo wani nesengo, bato basoto kina sina komi sedi. Bona Yesue, bona Yesue. Salomon l'homme sage avait déclaré, ce qui est convenu c'est redressé. Tango ye soye mokolo na sabata, ye abongisi mokongo nangai. Bato basuto kingai na komi geri. Ona Yesue, ona Yesue, ona Yesue. Ngayu yo na fanda kina beteza ye, na zanga kamoto abwa kanga na mai. Eh bien, nous sommes déjà de retour. Je suis déjà là, votre servante, la sœur Tiffany Mokwa, pour vous faire plaisir dans mon salaire. Aujourd'hui, en tout cas, on a invité
tous la tout n'angola nzambe mutunyo soit témoigné parce que lengale nazarien pardon ma foute nango comme débordé comme lekila nanga moko to yambela kibino bomona ba pasteur ba ancien nganga to yambi ba pasteur tout ça pour vous édifier un poto bungisa binote poto to ningisa binote ma to bangisa binote ma aussi pour toi parce que nzamba zo sala makasi diable pe na ndenge na ye azo sala menkolo aleki na nguya aujourd'hui na yembeli bino ancien kachère c'est un pasteur c'est un homme de Dieu que je respecte beaucoup na luka luka ye na zo ka été mais na ngola nzambe ka bino moko donc papa moko a bengé ngaya le bino nga T7 fini peuple de Dieu ba pambola na yo ka papa oyo mena busa na ka ba coordonner na ye bakate ndenge ni na kozwa bien pour ka pambola bino et ben nzamba zo lokum parce que a l'air azo linga quitter Kinshasa les nazaréens zuyé pas au kené na mais les nazaréens zuyé na tao ya zo linga quitter Kinshasa aujourd'hui où je vous parle tozo tourner be mission nyonso ka kalelo donc tozo si la nana e ka kalelo po ye lobby azo kené na ye Lubumbashi donc ba mité comme soyez moko lobby la bino pona zo monopole la parole mité. Il s'appelle le pasteur Ignace Medi. Il est le berger d'une grande église, église émise de compassion. Na komona kalabano bengeta ngamana bundaka tibano bengé pape Zinové. Pourquoi ngana yebina ngate po era na pengala msu na zala na ngala msu mwana tang msu pe la bandeka tinga pe na na bota men ngate ma coupé. Sans plus tarder na ligne déjà na loba. Bonjour pasteur. Bonjour maman. Bonjour pasteur. Bonjour maman. Papa Ignace to pambola mimingi na biki bana na nzambe pe ba pambola mimingi lelo bazo benga pasteur Ignace tikanga pina na ke ndikaka na rythme wana pasteur Ignace libota na nzambe lando partout et puis bango ninya va émission na banda. Na pambole na nzambe oya salingolu ke bo découvrir ngai to partager pona tina na nzambe. Et la question est que pour nous tenir dans Zambie, ce qui nous aide, besoin de reconnaître ma camion Zambie Sahelio. Gagner tes nazas pour reconnaître ma camion en Zambie Sahelio. Il y a ma camion sur tout à l'heure partageant on a nani. Mais au pire, c'est occasion, il y a partageant on a du bon en Zambie. Amen. Donc, bas à la déjà il y a qu'on s'appelle là. Pour bas nous sous les lots, d'abord un pasteur Ignace, bas qui n'a souci. Je me rappelle tant nazo bundaso nazo leka. Moi, na babot nous sous bazoubi na bazole la, mais moi na mobile qui toko boy ya kena musalo ndenge nini. Alors nous avons une prière na bango à transformer dans un sahel aye dans un association ngambo anate donc c'est nous allons que les autres me carrent partager expérience mouké on a tambo na wana nzambe par rapport ya temps et belé on a zala qui musika na nzambe même sur ces positions on a nango siko expérience nanga nande na tambo na nzambe koyo ko sunga yo oye bana ko se décider au pona ngambo moko ya bien. Na kombo na yo ya kala eza pap Zinové est-ce que za yo ndependa to vandino po ba misusu ba tambola na kombo no ya papa est-ce que za yo to rutinda biso na papa Zinové msusu to ndenge nini pasteur Ignace Medi ndezanga pap Zinové sakufa mais ce qui otali azalaki ko mona ndenge pap Zinové osala makambo wana ezanga po akoko utiliser nzoto nanga donc na sens na lobeli ke oya zala eko bunda oya za converti siko ya zo sala nzambe ezanga o na zo loba na ope biso to zo luka to zo na témoignage ne ya kala yeyo azali boso na yo kaka ndengo lobe ba msusu ba leka na kombo nanga ba sala ba témoignage bona kene na tuna bango ba bisenga po na nzala na ebite soki zo sala témoignage bo mbongo zo koya na ebite banda to bande kombie koyi nanga na kanisa za malamu po na lokumu na nzambe amen merci beaucoup to tika la stationnité awa to kende directement papa Zinové to beta non papa Zinové tito ya na papa Ignace ancien quartier to pe quartier Zinové nazali boso na yo obandi kati ndenge nini elengi nini sala ko okota na kati bite la psona mke bana na nzambe ba baye bana to pe ba quartier pe ba landa ba baye ba na pesi ba quartier nyo so tumbote oyo bazana kishasa boba na province ba oba libana mboka na pesi ba ngombote na sengi ba ngombe ba banga teler ba lobia pasta linga panza biso na panza bino tena ngina bongisa bino amen puisque les mousses bozana ignorance na position boza on était tous ensemble mais tant on de kwa bimi a monesika li pambole ezali
ndeko azana bolingo kozonga mbango pe bandeko naye es bango kete na kuti lipamboli kuna toke ne botika ko umela. Amen. Ba lepre bakutana kinango Israel ala ka siege. Ba lepre ba ki deja repousser libanda na mboka kuna libanda. Metango ba kendeki bakuta na lipamboli ba bilelo za mukola sango malamu to ko vanda te foto zonga. Tu es bisabande. L'air ba yakil bota Israel e pambola maki. Yes. Ndenge moko nga pe na bandeko to salaki na bango. Na bimi na ke na moni le pamboli. Na linga bango mingi yango tango nyoso soki na oloba na linga ka bazala très attentif ba yoka po bazwa décision ba ya toka bola le pamboli nga na zo sepa na omi kolonyo soki. Kozala zinove de l'époque eze loko moko ya sentiment moko yaki na yaki kotala komba na ko linga makamba bitumba mingi na yaki kotala komba moko ya kati na cinq combattants na Gambela à l'époque dans les années 77-78. Alors l'air natali sport wana nga na okansa mindele ka mtu basala ka on. Alors l'air natali ba kachero ba ko bunda wana na apprécier ki discipline wana na lobi fona ye kolango. Alors na suka ya combat ba pesa ki communiquer ke bato ba lin ko apprendre lutte ba koma ba kachero lobi ba kenena na foyer social na Gambela pa ya maître volcan. Alors nga na zonga ki na influencer ki bandeko na ngina bana quartier nga na bito ke toke no sala discipline wana to koma ba quartier. C'est comme ça que toke ndeki ezala ki discipline moko plein d'amour. Ya ki discipline moko ki toko na spectacle. Mais l'air to koti na kat ezala ki bien biso bato to ya ki ndeto ye ko bebisa. Donc ko bandana nga na kat yango wana. Bon, ko zwa combo ya pape Zinove na papa nanga ya kisango. Pe ningo loba nini ni sukumba na kena na zo benga mena ebi signification nango te. Papa nanga ya kisango avant bala mama nanga. Alors biso to koli dans une famille chrétienne catholique alors. To zalaki kokola kotambola toujours na kati na liloba na Nzambe avant bo kende classe to tanga na école catholique ya Christ roi. To aka avant to kende classe to bandi mes et puis to kena na classe. Donc ma kambu ya masola bandoki. Eba ki angote, masola banganga. To eba ki angote puisque elle a épena musika. Mais e koma ki na tamoko koko nanga ya mwasi akufi. J'étais encore trop jeune. L'air wana na première année primaire. Koko nanga mwasi akufi. To zu congé une semaine. Alors na kati ya na tango wana kisasa so bwana matanga ozo congé une semaine na classe puis bande kwa quartier ba koya penza ko assister bino na matanga. Alors on était assisté pona nga na mona que c'était une fête pona ba ki sans saliwate mbale bo sona mona bembe eza neti lelote bibembe za chaque jour et puis partout wana ala ki rare ba kaya okufa yaki ba kama wo vraiment très rare. Alors na mona ki batu ba yebele bande ko on mangeait on buvait chaque jour pendant toute une semaine. Après une semaine, il fallait toujours en classe. Alors l'air bah congé on a une semaine ici toujours en classe. Nga juste souci nga bia. Fête katani, Nicolas toi ko lia comme la non stop. Na moté manana ko loba nani akokufa susu po fête wana ezonga. Donc nazo mona ngo likamba mawate. Nazo mona ngo une grande fête. Tozongi et puis après une année mama le kilanga yokufa. Elle maintenant le contrat c'était que oyo ya grand-mère ala ki très âgée ala ki n'a plus de 100 ans d'âge mais par contre maman le ki nanga ko kufa ala ki nanu jeune et puis azala ki moko na ba mama oyo libote zala ki penda ko tala motema mais toujours quand même congé wana ya une semaine ponanga c'était encore une autre fête donc na zoe baté ke za likambu ya mawa ponanga zoe baté makambone zo leka mutakufi mutasai nini na zoe bangote. J'avais, je crois, 7 ans. Mais la différence, c'est que je suis fait je suis fait. Koko nanga ya boti siko mama nanga aye okufa. A chaque fois na ba matanga wana on était assisté na bato a quartier bazola ndabiso na matanga
Alors l'air liwa ya koko nanga yeye ko intervenir. Bato ba pusani pembeni ba mama nanga ba lobi na bango. Bofongo la mesu. Sino te bogosi la. Babi ah, meto bofongo la mesu ndenge nini? Habite botambo la boluka bata mayele, boye ba liwa ya bande kona bine zo uta wapi. Soki te bogosi la. Nous on était encore trop petits. Alors l'air ba kei ko tambola pa banganga. Bayebisi bango ndoki oyazo boma bango ezali mama leki na bango aler bazongi famille e kabwani biso bana miketo zo bateke famille e se kabwani alors biso to ala ki le to kokola so comme na période ba fête na décembre le 25 le 31 il faut que nde kosenga bonne fête pa bandeko ozwa mbongo somba ma ballon osombi ma kilote no Adidas. Alors moi j'avais ciblé ma grand-mère d'Abi qui n'a aucun départ n'a rien à grand marché. Naké nako makuna l'enabi koko mbote atalinga lobi ndoki azala koko. Nabi men oyo le kamboya ndoki ala koko ndegeni. Puisque ba maman n'angaler ba kende ki kotalisa. Bazwa ki déjà nganga na sele bomba protection pour na biso surtout fa imobimba. Alors ba kina ba singa il fallait tola tana luketo pon ndoki ako kabiso te. Bon, tant que je suis en train de me faire un peu de temps, je suis en train de me faire un peu de temps. Alors, la curiosité, je suis en train de me faire papa peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en considération de me faire un peu de temps. Ndoki, azaneti papo ya albinoso banga kawana. Soki azu ya kukata yo mike ya kulia na nzungu. Mesoko zana singoyo, ako simba ote. Mebate la singoyo, ezo wa maite, ezo wa mabelete. A cet âge la, 7 ans, 8 ans. Bopesi nga singa nalata na luketu, ezo wa mabelete. Na ebite sobo lingina saka na wapi, puisque to saka na mabele. Bolubi na nga ezo wa maite, paga jumeza pe musikate, ezalagi jiste ya depa na biswawa. Donc ils ont été privés de leur moko, au na lingaka. Mais pour na pesa moins importance, bo bangi singa, na muto na bangaka. Alors l'air na kenere pa koko nanga na ebike yen dokite ndoke zande albinos. Albinos. Sko l'air koko nanga lobi, est-ce que ndoke ala koko? Nga sko na motema na tanga bi. Oh, makamni koko olo. Est-ce que ya zandundu? Nga na tele mikaka. Tellement na aki déjà cible nanga na rozwa mbongo na boko ningana. Alors discussion yanga naye et attirer bato bala ki na mopanzi naye ba koti balobi naye soko zana likambu na bana nayo kokoti saba kokote pesa koko bonne fête na yakende abimisi mbonga pesa ngai alobi nanga ko yakali susite kundanga na yate na zo na nzela na zozonga na sena zo mbongo mais souci ezwinga na bi koko azala ka soka moninga mona tondi sa mine sengo mais lelo qu'est-ce qui se passe l'air na komi na ndako. Na lobi na ndako na lobi tetala na ute pa koko na sene bonne fête mais alobi na ngai skendo ke ala koko ba mama na ngai ba gangi ba lobi e oke ko lukani ni kuna yende ndoki yende mutale koko na yo yende mutalia ki mama leki na yo yende mutabomi batu boibo yakani biso ko sisa biso pure c'était une façon de me protéger puisque ils étaient convaincus que mama na bango a komi ndoki. Mengai muto bango ba yebisinga ke mama na bango ndoki l'air na zota la bango o bango bazoka ngandoki aza mama na bango bango o bazoe bisanga ke mama na bango ndoki bango pe bazaba mama nanga. Alors je me suis dit na botami na famille nini na botami na famille oyo ba mama balia kabana puisque neti mama na bango abandi koluka kolia bango bango pe bakolandeza eli ya mama na bango. Alors lobi bakoluka pe kolia ngai. Les lois n'étaient pas dans la poste à Yango Bailinga protection. Mais l'obi soki Bailinga Bailinga bazana facilité pour Bamonde Baibingango. Barozon a kaipan Gangawana, a Longoli, Singawana, a le Bamba profiter, Balengaï. Alors, nga il faut na zoba précaution. Il faut na lukanganga moussous. Oyo Bango Baibite. Pour protéger nga, pour Bango soki Balongoli, protection à Bango. Ceux qui bah meki ko tenter ko lianga bakuta protection msusu o ba ebi kote utite la chaîne continue msusu
Donc, j'étais encore trop petit. Na 8 ans. Mais bango ba raisonner te ke na ko raisonner ndengwana. Eloko ane vande na kati nanga. Mais ce qu'on a okende ko kuta na nganga wapi à cet âge là na okende mo na nganga ndengene. Mais bandan ba facilité na tâche, c'était toujours la famille puisque bagi déjà na somo ya bandoki. Alors ko zo somo ya bandoki ba komi soki muta beli na famille. Asali 2 jours, 3 jours ba mon changement te balobia kokwa lingolia. Alors il faut pas bien que sanganga moko ya ko intervenir. Alors ngata nganga zo ko intervenir pona mutu azo bela na famille pona ngai na lobi o ezali occasion ya ko ratete. Ya okuta nanga. Il faut na profiter ngai na ngango yo to beta masolo. Alors pona s'intéresse pas s'intéresser nanga soka ngo pelisa moto nga na sina na pelisa le moto. Wow. Na tunyo lingine o mai na sina ke na tokeli. Soka ngo kende na papa na ke notika na memele sa sena e tokeli. Alors nanzela nenga na zoko tsa do sena nga. Papa yo à part makamba malade makamba mususu osala kate omo na tuneti makamba nene nga bineti ya bitumba. Tabia wana biloko pamba nga bina lingia mu. Abisa ba kama mbonga muke na opesa yo. Nga bilobyo koya ona koya. Alors regarde-moi un peu. Papa mokolo ya ndenge wana, mwana moko ya 8 ans, 9 ans, asengie kisi ya bitumba, andimi ko pesa bia luka mbongo. Mbongo wana na oluka wapi puisque na sala kate. Na zonge na ndako. Na bina ozwa mbongo wapi na ibike posha papa mbongo ezanga kate. Na tongo. Soi papa la muki na vai na zo surveiller. Na oze la kota na salle de bain so akoti na kena sima na ke otala kote mai bima so na monika mai ya fulufulu ebimi na bia neti ana savon na meshu moya bima ezate na koti na chambre na ye na zulu na chelo boko na poche na beni mbong Jesus. Na oze la papa nganga lera ho yana sa nini na pesa ye alors le papa na ye na pesi ye na misa baboti na nga papa na zo presentenga na libota oyo mwana mayele yeyo mwana oyo awozala mayele na liboto yeyo azo kumisanga parce que yebi deja kasa bebi singa na mupanzi mais devant ba parents akumisinga bango peneti ba yokide ti ba na confiance ya banganga balobi ke oui oyo penza batu balobaka boye pona ye siko apesinga lobi nanga il faut luka mutu bobunda kaka lelo ngai bemu tatu molinga tabi luka kaka mutu bobunda pota la ndenge nene kosala j'avais un ami. Mais pardon papa, vous avez genre à bana ou il y a éveillé hein, vous avez éveillé déjà pour qu'il nous confronte papa au le bande bande la ca atika le kambute maman oza nini oza ni vous avez éveillé eh dans azari penga ndengo na le camion so il faut na landela et puis ko bang sanga na butute pour avana kima il faut na bambelo ko sika wana so tse na kwa o bimio lobi hey ye ba kavana kima so geza e wana bimi pembeni il faut le coffee ya na mais pas e bimi si manga na kei. Oui. Sikoyo naki na ami na ngamoko aza sikoyo na France Mwanza babo na betele le solonga bina kute na vie moko malobi na ngai fona lokaka mutu to bunda lelo abito sande nga bite to kenai pato vanda to ye sika to vanda na baninga na tal sikoyo na robimisa bitumba ndengene poto za la ka bien na poser question nga bi de to vanda ka penza bino bobanga kanani moka lobio tobanga mtu tay pongande na aliawa na ibike na obeta bino nyonso msusa bilongwa na masolo noa ngabite ponde boza mtu moka hotel mananga ate moka lobinga obeta ngate ngai botomeka abite na kanda tenga bina opeso kanda abina ozwate na gifle ler kana gifle asilika ate minga bia neto zukanda sko saba to bunda ngabizwa position sko complice nanga ya zofanda ka zo zelata la makamnine kolega. L'herbe tu mengo banda na fente kaka na beteka coup de tête a kwei skwe pesinga somo ngabi a nanda ku baoye bake na zukisi ndegene na betaka mutu coup de tête mbala moko a kwei me complice na ngawa na ye po na ye zakine ti fete abani mbala moko gana biloko a moto coup de tête moko kaka krecha pamba asopani habito ke yesili sko na zo banga kozonga na ndako puisque baye ko fundanga. L'air n'a joué à grand frère n'a pas tombé. Comme il y a des gens qui ont été en train de se faire,
grande sœur nanga bimia lobité tikaye bona mobali azala boy so muninga sakaye na yo tout ye yo ndo bunde la famille a s'appelle nango a yebindenge elite. Alors à partir awana nde na komi na posa ya kisi puisque na komi pe na somo ya famille na ebike ba mamo yo un jour ba olianga. Alors il faut na kota penza neti nganga nda batelaka na luka kaka consultation ya banganga te mais na sale fort que nga moko na koma nganga puisque nganga koko trahir nga mais nga moko soki na komi nganga moena se trahir exactly. E ozalate. Alors et ça là qui que na koti déjà na comportement wana ya ko kende ko simba bakisi banini avant que na koma kache. Alors l'air na ko koma kache to na zolo ba ke biso ndeto ye ko baby sa yango l'air na ye ko apprendre catch maître nangai que son âme repose en paix bazade au volcan atikali ko pesanga prise moko te ke onganga sala ka boye la que c'est juste la prise à combat normal combien zo bundama kitoko ya lak na technique bien dans les années 78 ti na 81 82 na lak na pointe noire l'air na zongi na lingina kende entraînement babi na ngai ko kenemba mbangu te kache za susu nengo tika ka ngote parce que l'air na tika ki mtala ki champion du Zaïre de l'époque ya lak ya Antara vice champion ya lak Botamba ba kachia msusu ba alaki, ba puma, ba zalaki, bedingwe, ba zalaki. Mae nga mtu nako sepela mingi na ye zalaki Antara. Tuna zalaki ko sepela na faso na ye. A l'époque nga ba nako sala sixi na kachia. A l'époque na tawana, mta aki repute kom champion du monde alaki kele kele. Mae na ba oyu nga na yo tala batu batu tango na putu wala osa sixi alaki nanu Antara, Botamba, Mowara, même na bosseye hein? Mais les rwana avec na combat bosseite avec na combo ba obenga ye naja sa palinette ma bi dimi no ba osale lo te azalaki e pas na momo eh azalaki mais azalaki na luyalo azana ngo nous revient le déjà venu ou le vrai adorateur adorera le père en esprit et en vérité maman le ciel est grandement ouvert où c'est cette fois-ci en Hollande. Ah bon? Bien aimé dans le Seigneur éminent serviteur et ministre de Dieu l'église le Warden organise 3 journées de prière qui aura lieu du 3 au 5 octobre 2014 à partir de 14 avec comme thème aujourd'hui c'est ton jour pardon les mots et zamokolonaïe today is her day yeah mama yoka papa yoka et si l'ina noté yoka bate yanguya bako zalawana pasteur Jérôme de l'église Pentecôte du Dieu vivant et yongona pasteur Didier Mpongo Zimo salo à côté à l'ilo balanzambe solo c'est solo le berger Gishim Atikali Simate yepe à côté à Yesu Masia boya ebele pona ancien Eduardo pe ako sakola sango malamu na Yesu Masia et bongo moto amemi sanduku na mapeka na yeto pe ote ya musalawana tope moto oyo nzambe a pesi yendingisa asangisa bato pe na ye ezali bongo le pasteur Juste Topé le pasteur Jean-Claude Nzimbu na église de Le Warden yoka bayembi o bakozala pote babele la moto kitana loyembo Odika Bangu, Mama Dada Nzimbu, Mama Anna Ezabongo Bayembe, Bakome Mabiso, Tokende, Topasola, Tokota, Peto Kutana, Pene, Yakitia Bokozia Nzambe. Voici l'adresse. Appelez les 0031 68 42 22 397. 0031 68 42 22 397. Dial, bienvenue à tous. Bato bakota ape komba barape na mwa songi na bandiso na beti coup de tête de son batangi 1 2 lena obeta 10 nga mona ki cirque awa esili alors kacharo na monike sali elogote so monyo so twa zalaki ngo yanga a tombo ya manga bi a na landa sunga ngo yote tika na bunda sko nga pe na tombo ki alors bato sangi sina bato ba yakota la biso na ye bitumba to bimiti libanda kombe panzani oye nga nyo sotwa na zobunda makanisi nangeza ka epanganga nganga wana alaki pe karateka aki ceinture noire l'air kombesili tozongi moeto so olezate
natuni yenga papa baki sinyo soto katanga yo eske yo mope na nzoto fana alobi nana kabufana msusu kole koyo abiwi kole abesali bien nana mwento salabo to bunda bishombali comme ça osala nana baki sanyo so na yo kandere nini esala kana nzoto abatu puisque na oke de bunda loko na zoe bandere na ngote malam to bunda netu yo moko sana ngo to bunda mena oyo biso deja bien avant malgré na zo luka kise po kika solo posoko bundite oko kufa il faut bunda penda abina ngote bakiso yo soki na meko sala yango na nzoto e ko diminue bambula nayo ngai bambula na ngana ebi na ngapete soki za combien ata soki diminue na ko ebate ke diminue po na ko mekufa la deja mais ngai problème nangeza eloko na zo luka na sa nini na zo ngo na eba ndenge nini zo sala na biote na ko bakisela yo biloko mususu webi soko za na nzambe te ozaka nyama. Je fais encore confiance na papa a katanga banzolo konzoto mobimba nzamba salanga ngoluka poetika basika triste nde na biteso na ngai na bala donc a katanga banzolo ko ezo gangi sangane tina bakria banyama nyoso twa za mangale na ka bakria nga bi oui cette fois-ci na ju penza molimo abi na ngawe ze esprit ya monstre nyama nyoso to ko benga ko ya boyo ya lo bayi na ngai e ko kisa mai kaka te mena depanse bele po na ye alors yide moko yelinga na lobino na banda osala ba recherche na ngamoko na banda osala kiso leke na kende ke koluka ngamoko na banda osala so papa ni mbisa tango zo bunda na bazo benga ko deja zinove ba obe anga zinove mais l'air na bandi na ke ko yekola lit kuna na entraînement le doit na no bana mke ba be anga jesi dans les années 78-77, il y a un combo de Jésus. Jésus pour l'année. Oui, là, il y a un film américain, il y a Sartana, Baringo, Django. Il y a là qui est américain, il y a un Jésus. Donc Jésus pointe. Il y a un est très colérique. C'est comme on a un combo de Yamutuana. Donc on a Jésus au cinéma. Il y a un CKT. Bon, nga ko seka eza omoni so po bandiko yebana okomi obligé ozala na moi ko seka batu ba sepela na yo c'est plus sango malamu pe sengi po na o se communiquer il faut quand même elongono batu ba sepela na mo mais na ki de caractère omona ko seka sanga mo mtsoka zo seka seka on dirait akomi zo bazoba donc mutu fo za na caractère bon caractère en moi msusu na makambo sport to bien ngoi longa musala donc mettre ce aux que ne faut pas longa musala au seka pa pa mbate ko ko lo bal mtu longwa wana ce aux seka ko longwa ta mon tbo sage alors na se pele na combo wana mais na ki na collègue na moka la ki musicien a ki ko beta na orchestre mon la jakula yende so ki a zo yemba soka ngo lancenga azo na place au lancer Jésus a otiasko Jésino alors ba mister msuba komiko benga Jésino Jésino mande tozo sala sport ba monsko ko benga Jésino kombo le ki mulai bakati zino bon na forme ya poitrine ndenge vimbaki na bolenge yo sala ke sala zinove alors etikali na komisa ope kombo nanga ça va papa tokoki continuer. Donc l'air n'a pas une lobbyité, il faut ngamo kosikoyo. Na sala bakisi ngamo. Alors phénomène moko e sala melanga. Oyo. Moya ko expliquer ngo zateza ka nzambe e moko mtayebi. Na zui ka ba livre ya magie, na zo tanga, na zui ba makamso na ota, na zo zo asko ba pratiko na zo mona na livre ya magie. Nga nazo sala ngo sikoyo na babiloko yo ya basenzi ya bokoko do na koko ya na zwili banga na pesho nga bwana mache zwili banga kende bwaka na poto na ochabi zwili banga ko bwaka na poto chebi siko ye bandiko pusenga na za na contact na ba fetisher msusu to banda osala ba échange soki na voyager na ba village kutana ba chef coutumier
na se présenter na lobinga na zam tu boye na bundaka boye boye na sa ila ka ba biloko boye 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 so to ko sala pe échange alors na zo sangisa échange ningi yo pe sa bango to yo zo nga na zwa o ya bango bango pe na la sa bango o yanga donc bando ki pe ba s'entraîner na kabanga nga pe ba ba zo na ka si si o sala échange ya ba numéro la ki si ye pa la ki si yo ya ye bon at komi ko sala ba échange wana. Mais na iko remarqué so ki na côte na ba village mususu so na côte brusquement mon chef à village akimi na zo luka yo mon habité akimi mais so ki na luki na na bimele brusquement na simbié o mona moto nzoto elembi alobi na nga ke te il faut bon de la pona ngoza mosai na nzambe nga na habité nga zanganga na mosai na nzambe te habité aux hommes au sein d'un zanga nazo ebisayo nazanganga kolanda bilamba na lata kate po na olata soutane soutane ndenge moko na ya pape alors ngana bi kolanda soutane wana te wana zakaka po na publicité na nga po na bitumba na mais aux hommes na muto aza ko kangama alobika ke ifo na bonde la po na ye naza mosai na nzamba bon ngai eloko mo nzamba sala nga grâce malgré bakis malgré vina la ki nango menaki na obanga nzamba. Alors, na kolinga osala aventure na makam na nzambe te. Mais tant que chef continue azo kanga mananga lobi ke il faut na bonde la pona ye na mosai na nzambe. Tellement na expliquer ke ngaza mosai na nzambe te mais aza ko insister na bina alors fukama. Alors afukami na bando prier pona ye. Na bin nzambe na osaka na yote. Moni bien na ABC ye ke ngaza mosai na nzambe te mais ye akanisi ke ngaza sango ya solo. Alors ngana zo bonde la pona ye. Yo komona te kinga zo sakana kombo dona osala ba ventir mais yo sale la e par rapport ya foi na e menga na ebi ke naza na rapport moko te na musana yo na sale prier na ngomoni mutu a sepeli a telemi sengwe juye on dirait penza kutani na moto na nzambe ya bonde le pona e bon nga na tawa na ça ne me dit absolument rien puisque na omona lien moko te par rapport à ce que je faisais na makama musana nzambe. Et je me disais ce que je faisais. Et ça donne Zamba Pesinga, Naza Kacher, Naza la féticheur, c'est un don. Ndenga Pespe na batu msusu. Mais on a évolution, petit à petit, renommé et Ekovanda, na yo comme incontournable. Comme penza po tobunda o changa mtu na se, comme qui très difficile. Et j'étais parmi les meilleurs catcheurs. Aux Jeux Olympiques, bravo, aux Jeux Olympiques, ceinture. Deux fois champion d'Afrique, plusieurs fois champion de Babiloko et Bélé Bélé. Donc, tu as l'équipe quand même dans Zelawana, tu as l'équipe quand même à Print, tu as appelé quand même moi modèle au Bamsous Bazolanda. Donc, au Kominganga, yo vanda ba ya ka kulukula yo mokonzi bazoya ko zepa na yo topo pesa ka batu misusu ba joueur na ebina ngate okotela ke ngona ndengene bon oyanga mwana pesa ba catcher penza comme tele ya lagite poso na bina pesa ba catcher lobby akoma netinga ho ya ko affronter nga susu mais na ose pela ko pesa moni atanga kala ba police ba lingaye ki siminge ya deuxième république balinga ka openza ya kinganda na bango hein basala iko ya bazozwa batu msusu na famille bwana a problème na bino bakaba maladie ya nini j'intervenais et puis na kati ya bakache biso to sala ki juste moi équipe na biso moko o to ala iko travailler ka na kati équipe wana donc to ala ki ngai mutu penza to bandaki ne penza bien c'était na mi ya za na poto na France. Tisi koye azana no pagano azana na makabitumba aso yo kare babe la guerre no surtout camionnette mbola ye penza mtu to bandaki na ye to tambola ne partout po biso to banimba mo kachite to bandinga na ye to ke do bundo akomba mukumbusu ba komba sauvage na masina na kingasani na njili partout to tambola tambola na ye alerte to bandi to ye to associer
kai kai yende penza to tikala ki na yeti na se convertir ya tikali ye pa na poto na France et puis to ye ko zo mwana biso asuka yaza na Angola me akoma pe musai na Nzambe Nzubano donde to kabola ba kombo ngai na zo ki pape kai kai ala ki cardinal camionnette mbola yaza la ki simoki mbangu Nzubano yazala ki diangenda. Donc yazala ki neti noyo moko ya batuto zuka ka bakombo ya basai na Nzambe. Yango prière nange yalaka. Bango nyonso tubaye ba Nzambe neto zwa ki bakache wana ya basai na Nzambe. Nzambe sala biso nyonso to grâce to skota na kati na langa na eto sala musala wana. Donc moi na obanga mara mwa Nzambe la olati yo kombo ya pape. E bangi sa ki ote. Bon, na zwa yo kombo ya pape par rapport à l'histoire de vie à pape. À mon avis, que na pape jamais pape va qu'on révoquer. Au pape au tolingé sous tête au long olaité, t'as révoqué à zate. Donc pour na pape mususu aya, il faut pape à zawana à kufa. Et puis na ndenga na eba ki pape a corrigé qu'on démissionnait. Puisque aux osais l'anzambe, si on démissionnait na musa l'anzambe, c'est ok wapi. Bon, wana ba raisonnement nanga kala. Yeah. Lelo ezana ndeko mususu nazo monela. Ya na ndeko mususu nazo kanisela. Na respect ya foi ya bandeko. Je me réserve. Mais na zui position nanga na ndenge nanga. Puisque bon nanga mususu ki osala Nzambe. Ko démissionner. Puisque soko démissionner pour que ne osala ce ko wapi. Or que libanda na Nzambe vie ezate. Donc, quand je suis le champion, je suis le champion. Je suis le champion. Je suis le champion. Je suis le puisque le pape est le et puis, c'est ma bongo. Je suis le champion. Puisque Kangala est le pape. Le pape Kangala. Le pape est le pape. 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 Yaonga na osa ila ngobye me yepe barobenga yepe pap ye pa bonga na totikalaka bon ye azape sikona poto ape sikona poto période mona mona ki ale ki na televizion lo bia longe machine de guerre comme machine de dieu après na mona bundi susu après na mona susa bongo li motema après na mona alors tota na na osuke la api mais prière na ngeza ke azala vraiment machine de Dieu ndenge alobaki nzambe simba kama loba wana papa to ngito mekana no puisse to donc to mekate ma to yeba niveau nini yoko makina ntango tala ki baninga na onesu tuba kina ko simba kacha vayo to ba vio bazaki bosono to ba bato bazaki ba niveau mo tango ba noko tala ba kisi na omo ko simbi nani ba noko banga popo banga na kape ya na epoko wana mino tali na bato bazaki na kisi ko banga c'est trop fort Koyoka mwa somo. Koyoka somo c'est trop fort. Puisque c'est nga exact, difficile. C'est qui difficile na tawana. Na yoka mutu somo puisque bato ba ko frequentenga. Ba mona ba couleur nyonso toyo ko mona. Puisque nga ya ko na po somo na demo. Na okay no musika te na obenga ya bimi wana moni. Oh, simbi. Ya na obe na fier ya ko sa la Nzambe. Puisque na yebi niveau ya dega o demwa ko sala mais tant on a yambi Yesu nga na affronter Lucifer à trois reprises combat ya ndoto te o ya vision ya nini te boye ndenge na zo mono ndenge zo mona ngai mais trois victoires spectaculaires donc pesanga mtu makasa osaka na te osa ila Nzambe donc na tant on zalaki na ba kisi na yo ozo bimisa ba demo Au démission, on peut s'en aller. Aza esprit, moto, donne. Esprit, et soit à corps, non, sur tes lignes. Et soit à corps, non, sur tes lignes. Sur le moment, on n'a pas ça au monde. Abimissé lui. Et pour comprendre, on peut dire que des mots, au monde, il y a une forme, au bébé, au démon, au monde, tout est. A Robim Selon, à taille moko, et les qui. A Robim Selon, à mouke moko, au moutarose, à la thé, moyoki, à Zoloba. Ils arrivent à jouer l'esprit thé. Bon, ceux qui exagèrent d'esprit, ils n'ont pas les attes. Netinga. Ceux qui ont exagéré d'esprit,
alors que j'ai gagné un peu facilement ma vie na yango bon na tikango nandi makoleka na moi étape moko ya désert et puis na ya ko s'accrocher na évangile. Oui, si vous avez un catcher, vous avez 10 ans sans que vous avez un combat Zinové. Mais si vous avez un pasteur, vous avez un peu. Exemple, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Niveau de catch, j'étais parmi les grands. Mais au niveau de l'évangile, moi. Naza koutouté, na yebanite. Mais na niveau o nazate o na yebanite wana, je suis fier ya kozala sika wana. Ke ya kozala na renommé o nazala ki na wana kati. Pour pousser un peu na réflexion ce soir. Cela veut dire que ceux qui connaissent zala ki nango, ba jet d'esprit, ba ventir. Mais elo oni ne bangisinga na zonga kuna puisque kuna na ozala na kombo. Kuna na ozala na facilité ya kozwa le meilleur. Mais par contre, dans l'évangile, il y a un passage moko obligé. C'est là où je suis. Il y a seul papa, il y a une chance, il y a une chance, il y a une occasion, il y a une occasion, il y a une Est-ce que les gens qui ont des conséquences
Nagope cet exemple moko. Comment ça l'a engagé mon passé? Na ke côté à l'église moko, j'ai témoigné. Et pas à papa nanga pembele. Dernier témoigné na sisi, il y avait une servante de Dieu à na kati église. Alobi makambu pasteur alobi nga na za témoin na nga témoigné pe. Na ki curieux na yo ka témoignage na ye. Alobi mukolomsu na koti combat. Na combat na 20 mai. Il y a combat na nga na kabo. Alors nga vana kota. Puisque nga na batino so ba kota na kacha nga na verser na vana sika na batino so tute nga na vana na kwena nga nga moko. Do sika na vandi batu fo ba ke na ye to na ye na mte. Po ya za la na décoration na ngoya ya ngomo. Alors avant na mata pour aller sur ça là au préparer combat na yo ou est déjà ba dégagner ni et quoi ça là ce qu'il faut jouer ba précaution que ba dégawana et salamate. Alors na rien na micro na lobité na zo senga na batu nyonso wa ebi ke ana zebi abima wa ebi ke azana période ya basikla mama abima a assisté na combat na ngate amona ndenge na na okota na rente puisque tango na na zoya métamorphose zo salama otala nga boyo zo mona nga bien te na zo changer mon air moko na community mundele moko na zo normal donc alors ye ayeba ye kazane aye na aye concerné te na makambo nyonso to na lobby na bavandi na mobali na ye mais l'air kaka na bimaki na ye nazo tourner ring pona mata nao zwana nun biloko mingi diable imitaka biloko mingi ya ya nzambe mbona soto komune sika ifoto zwa possession esika wana pona osala musana nzambe nda na ipe na petite avana mata na ring fona zwa possession ya ring avana mata alors nazalaki na 107 esprit oyo ezalaki ko accompagner nga soki nazo ya ko mata na ring. Alors le sang et cet esprit ba dego bazo sala na kacha batu na nzela na ngaler na zoya nga na ebite cette dame esika zalaki na tribune directement a saigné. Alors moya continue sous combat combat za tel sumba na bazo ni banda mukolo wana akolinga sous ko yana combatte mais ngali kolaring na ebite ke phénomène moko esalami na na tribune nga na ebite. Mais après des années après que je me suis converti pendant que je témoignais et cette dame ayeko révélé que était mukolo wana ye likambo boye komela kiye pona nga etangisa ki nga susu. Alors j'ai compris par là que ba deka mingi zala eko salama obiso moto akoyeba te sikoyo bato baka ko parfois ko ya ko tala ba kati na bino même si babou il a bien donné la route à Colombie qui va bien théâtre na bango ba salaka ti bazo sala blue na puis aussi aux amis na moi le nier bon ayo po époque nous baba 78 wana nga vraiment dire na zana nuti ba gris wana l'air bozo sala wana bozo yo posa na moi nzie mon moko boneti ya idia za kana nzie mon ayé si bolta za kina nzie mon ayé ba ndeko moi to tanga zete to yebi na tsiba nzie mon même ils a important to tanga yo posa ki na moi ba gris na vraiment. Ah oui, il y a des choses à te, mais il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des notes musicales qui sont magistrales. Moi, même l'église, il y a des choses que le diable a joué à l'eau. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des concentrations. Donc, il y a des stages, il y a des bimas na corps na yo okende osala makamu mususu biloko ezo même ayo na présence moko ya esprit ezala toujours ezalaki mais ezana choix na yo oyo monique te nzembo na ko se concentrer na so nzembo yo mo muto pon osali o composant oto ozu yango kuna o memi yango ne tio yo galoko nzembo ya yaloko ya papa na biso sibolita ye pezaki sibolita ibi kokoti oye wana yo soya bana bayembaki ya sepeli na mazi biso peto yemba mwana oui wana ye azokota azu yango esali elengi ya sepeli nango
esprit na epe ko sepe na ngi message na ona nze bango comment bon na ko tsendi mbongo pa ban ya ba public na mino la bozo ya bazo yemba répétition to yo mo public ba mo ko tunde ba osale lo ngo ba pesu yo yo adopté kaka eh yo zwi kaka e komi ya yo e komi ya yo public mute oye la yo ba ngo moko ba bandi ko yembe la yo okia ngo lenga le bandi ko senga ngo oyo wana bo yemba ki liboso oyo wana bo yemba ki liboso o ba kisa opina mafuta mabe. Mais yo moko zana na compagnie aux autres tala. Au moni makambo yo toso la wa. Eza makao moko eza buzindo moye muta comprendre na ode. Au mona moko suna ba sabakatia mususo ba simba ki cité pona bango. O ba simba ki cité na bina bango. Kacher nyonso. Wa le kana cérémonie. Parce que kacher eza nde mona ba discipline nyonso tout est a kacher nyonso pole ka kacher faut signer pacte ba nyonso ba kaka Paul Deger ani eza pacte moko tozala ko signer eza alliance du sang puisque pour ça lango il faut pe sa soso soso azana bon mo il faut ba kata e makila na etanga na kati ya pacte wana eza na ba biloko ebele oyo to sololi na kati na biso na clan ya ba kacher. Un kacher akoko trahir de kona e kacher te. Ko trahir neti la sansi. Oza kacher nga na kacher, to bunda nga na beta yo. Mena olinga te mutu mususu, wasa disipline mususu a beta yo. O kota likamba? Eh, ifo na kota. Na tan wana, lelo suste. Mm. Omoni nga lelo naza pasteur. Pastor. Mais pour le kacher, je suis toujours l'un de leurs. Son nom senti moi la différence papa. Leur hôtel c'est que Katia Rolinga Teke, Muninga ni Katia to trahir. Mais entre nous les chrétiens par rapport ningo yo mona chrétien mususu. Et y a une autre différence c'est ça. Il y a des fois dans le barasu il faut chercher là où il y a l'amour. Na rozonga na Katia. Qu'une église. Parce que ngande na bunda ka susute, je ne suis plus Katia mais ce qui na coûte na Katia nous surtout na nzela. Pour ça nga respect en tant que pasteur. Alors ça n'a pas j'ai habitumbate. Et pour ceux qui yo olobi que teneti na bundara susté na sina lemba obetanga, soko betinga pona bamba monike obeti kache, il faut baya. Donc tikanga na lekananga to moni na zoke na kotkot, tikanga na lekananga da Yesu na ngai. Pour ceux qui yo siminga nzamba ko utiliser ba onet charme céleste. Baie ba mba na msa ya yo ngola kese msa na zana tinde loka sina rape na bana ba na msa la wana ba oya donc za discipline moko eloko wana eza pact moko bo sali bo lobby okoko trahir moninga te okoki kondima liwana ete puisque même leur bazo bunda aza censé a ko protéger adversaire na ete. Alors qu'au bêta était naïde ti abomaye non non et puis on remarquait que Kacher a koko bunda lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche mais a toujours en forme mais ceux qui ont sala cérémonie wanate ceux qui bundi lelo le babi no bunda au banda au nazo qui choc lobby les va projeter engan à tout à une belle mais au yale qui n'a pas cérémonie. On dirait qu'il y a un esprit qui accompagne à Kango, le choc wana. Et ce qui est de la Kango, ce qui n'a pas place. Donc. Papa, avant de te dire que tu es un Mozindo, il y a un témoignage qui est un témoignage. Et ce qui est un peu, il y a un témoignage qui est un témoignage. Il y a un témoignage qui est un pe loko nino sala mutu na kachi moko o comprena pe oyo penda na sala mabe o regreta ngo tilelo na kinganga penjo moko ba yako consulté yo malgré ba consulté na bango yo mais façon o sale oyo lekela yo penza yo sala yango po eza po pa po hein non o na sala ki anivexer na nga ya tout wana nde le kaka makazi. Qui sont dans la salle là qui peut mutu nanyango au salle là. Et ça m'a cassé papa.
nana ebite on dirait na osa na ngakisi mais nangala odle na osa kisi wana na kanza na osa la makambo nzamba osepela puisque j'intervenais m'ta malade donc en mobo mai moi j'interviens mais bi que na sauver moto nzambe nzambe fois sepela donc ba kana ngaminga ki intervention ya bongo. J'interviens. Oh, attends, la famille a bien au Macamboza, à Bandoki. Soi, quand on a eu bien, on a rien à jouer, on a un chair, on a continué à ma famille à bien. Bolo Balabino de Bolobi, Bolingi, mais on a un rôle by a man and de Bossal. So, Bobby tombe bandanango. Mais que Yako regrette. Yo, bah, non, mais on a pas encore consulté. Kasi. Po, Gana Roman a été dans un comité. Ok. Donc moi non moi ma casse. Exact. Po nago kende. Souci nanga spectacle souka nanga na sala nanga na tambola na espace. Juste par rapport à question moko posé nga. Donc moi tout ça l'émission. La kacher ba ebele. Motu nenga obunda na edingwe. Ya question mole nago bunda na olinga ngote. Kwa nzo mona ma be. Donc nago mona ndire ba tbazo mona donc nyo soto na osala. Bat bazo mon ondire na na komi kakate. Alors yosko na ngai na joyide ce qu'il pour na répondre bato yo kete. Nga calcul na ngai za wana te wana na se nga likolo alors na tambola na espace. Ke simbate. Ya monde sala ke lelo na za skon évangile. Parce que l'air na prepara ki bele man nyoso. Ce qu'il faut na sala se. L'air ya se do se na osala lobby. Na butu lelo via télé à Benenga ke bana lelo ngosa. Est-ce que papa na époque wana pepo lelo to ko momo na makambu ya nzambe kompe na bakisi na kat. Est-ce que na époque wana pe ba sel na nzambe ba consulta kayo pe ba to politique tangi kombote. Est-ce que ba sel na nzambe ba consulta kayo na époque wana. Est-ce que kota ka penda kisi na makambu nzambe. Soki mutu mutate ya kenga. Soki yaki na mutu aye a ganyenga na evangile le londe to sola no bonde na zonge la kati na nanga mpete me neti nga nzambe emo mtalo bana na na womo na musai na nzambe nyoso to asali betis na ye neti yete mta te yanga nzambe emo mtate yanga elo bela elo ote me mukoloka ka yesu ko sala betis otiki na tiki. Mais quand même, consulta qu'on n'est pas quoi la scène dans le. Naobé, on a volé mes balais. Nazala consulté, naba soi-disant, la scène dans le. Puisque un pasteur, salle dans le. Ou aïe bin zambé, na dimension de nganazo. Kinde dans le. Mon élaïe. Naïe bon élo qu'a confié pangangate. Pour qu'on a défié banganga, bah viva bah numéro au saranaté, nzamba fin, bah marabou bah sangana, pour bah frontenga na accepta, mais bah pour na coin, ce bah lingi na mosquée na goya, ce bah lingi na za pré, bah zo landa wa, na lobi na za, bah bangoku tu baya bango mogote, baya na yemoko lisifera, ayebinga, ezateko na golo bapo ayebinga te, ayebinga, ce bango ba ayebinga te, bah tu na ye, ayebinga, yopo yebi. Na ebie na ebie na faiblesse na ye. Oh. Faiblesse ni anga pesa ko ma kaso na ko bunda. Yo zo confondre Zinové na pasteur Ignace. Kasi ona lobi te pasteur, ko na za na pasteur Zinové. Yo po ye. Te pasteur Ignace med. Et pasteur Ignace. Ya na lo bakia ye binga po to bunda deja. A joie biloko na ye. A trois reprises, trois cas. Bo bunda la ozala kana na. Te na évangile. Tant comme pasteur. Premier combat na cheka ona pasteur te. Na ebie ata première page ya Bible te. Décision kaka ya ko yambaye sur le kola mokonzi pe mobikis nazana ba kisi na kacha ndako mais nazuka ka décision abi à partir d'aujourd'hui j'accepte Jésus-Christ comme mon seigneur et sauveur personnel nazui appel na 4h nazui décision na 9h nafuka minga mon nazo confesser ma kamno surtout na salle bosso nzambe laisse faire à côté là auto confession à côté lui Aux autres, on te peut parfois. Dans ton comité. Tu es là, on se
Mes chers fidèles téléspectateurs, je pense que tout ça, quand on continue à témoigner, je suis maintenant tout aussi une excuse pour tout changer un peu de position. Pour comprendre, donc, moi, ils ont bêta, moi, ma casse, ils ont bêta, moi, ma casse. Il y a qui font tout se déplacer, tout le cas, parce que Azo Kenina est déjà l'hôpital. Mission de Bozolanda, on boit, il va partir dans ce Bozolanda. Et ça, tout ça, la nion sur les lots, donc, Banda ATZ, tout ça, on est sur le pour parce que Azo voyage, il va se mettre l'hôpital pour que a voyage dans la province de Soussou. Et bien, tout ça continue, excusez, tout ça continue toujours, na pasteur, papa, au Banda qui Koloba. Trois fois reprise, combat na Lucifer. Oui. On a livré combat trois fois. Il y a un autre côté, je vais préciser bien.